Mbote na biso nyonso to bandeko langa partout bozali bambote na mingi nena message mo boye conseil mo nangi napesa epai ya bandeko na biso ya basi oyo bazali koswana kobunda na internet kofingana ya mabe na internet bandeko na biso nyonso to ya basi oyo bozofingana na internet nena loba mino elo moka eloko bozosala est-ce que bozotala niveau eloko ndenge bozosala ndenge bozokende nango. Est-ce que vous avez la lobby nango ndenge kozalaka un jour na ba vie na bino be tango bana na bino ba kokolaka un jour parce que liboso ezalaka etant to sala ba makambo te ba ki ah archive ozalaka internet ezati ba nini tout le monde ezati mais le internet c'est comment pe bana oya biso azobota na mboko bazana vitesse internet ko le biso mo ba parents na bango et loko bozo sala na ba internet ya ko fingana yakulubana ya bamabe ndio bino bosala ngo pona ambiance ngo pona bisengo na bino pona basixe na bino bozuluka na kata internet bozo futa bino e low côté 0 francs ba 0 e bo gagner low ko mo côté na kata baba ya baba ba bezo bosala bo gagner ka ko finga na laka lobby nango e low nini ke oke lobby nango bana na bino bo relaxa bango na ba internet wana bana na bino bien ba kokuta ba biloko wana ba buzoba wana na kata internet ou nous sala bana wana baza ba innocent ou bozo finga bana bozo finga baza ba innocent ba papa ba mama ou bozo finga wana baza ba innocent soit bozo na guerre na bino bo finga na entre bino na bino basi wa fingi yo yo fingi mibali na bino abanda ko wana baza ba innocent mais bozo kota ba mibali bozo kota ba papa bozo kota ba mama bozo kota bana. Est-ce que bango batini bino kota na guerre na bino? Naso na zulu ba parce que ezan na te belé ba benga ba tu basu na ngapi ah bo fondo tala ma mozo lika bobo. Parce que ba biki peut-être moko to mi balé na bino na couple mino susu. To za pele susu to so la so la ka. Po to pesa ba conseil. Nga conseil na pesa bo tiki loko bo sala. Banana bozo finga baza ba innocent. Banana bozo finga baza ba innocent. Ba ebe lo kote, baza la mabe, baza la kitoko, botika bana bato, bavanda kimia. Bino bozo finga, pardon. Bozo leka na internet, na bozo finga. Mais est-ce que bo ebi ba param susu, ope baza la bana bongo. Bo ebi degre ba potani ni bozo touche bango, bozo zo kusa bango, na mite mala bango. Bozo finga bana. Bana ndi bozo finga bana ba param soso bazuluka bana na vina bango lelo ba oluka bo bi paswe zo sala bango ba parents baza pe na bana bango pe na bandaku bo bi paswe zo sala bango pona bana wana bozo finga bana bana basali nini na kati bino tu na longo mutu mokote bozo finga mwana boye boye wa finga mwana boye boye wa finga mwana boye wa finga mais non bofinga na bino na bino ba mama bino ba buliki ba guerre wana me bolongo la bana na kati o le bo sala ne tika na ba internet lobi mwana tanga okola komo mona mama oni yo ka o tbo sala na eza ka na ba youtube na bino te ya eza pe na ebelo pe baza ko enregistrer yango bazo bomba yango ke ba otcha mpe na ba youtube na bango est-ce que bino boi ba tona ba otcha ba youtube na bo ko singa ba un jour ke ba longa ba youtube ba video na bino wana. Bino bon le bon bon c'est le vidéo na bino boko le ba vidéo na bino le lo mais bato bazui ba bino ba vidéo bato bazui ba bino le ba vidéo wana est-ce que boko singa bango ba longo ba vidéo wana bo bo sala ka lobi mo na mo si to ba la ko le mo na ke wi mama na bo mo na mama ba ne ko finga ma ou bien mama ba ne ko finga nga ipa ya camarade mama ou bien mama mo ko entela ba ne ko finga nga po na mama bo mais o expliquer mo anoni o ko expliquer mo anoni ni ba mama na ozobu finga ba mama bino pe ozaba mamas ba mama na bazaba innocent place ba vani na ba misusu ba kufwa misusu bazana ba bazana bo moyi me bozo ko finga ba mama ya batu bande ko nanga basi ba mama na basa bino nini bo bi passe ya mama ndengezala bo bi souci ya mama souffrance ya mama na mokili bo bi ndengezala grâce à ba mama na le lobby ozali na ba poto yo bo ile na ba poto grâce à ba mama wana. Grâce à ma papa, on a le nouveau dans la peau. Mais ma papa, on a fini sa bango na internet.
ba maman ou bozo fingi sa ba on internet so lem sou ba maman te ba papa na te mais lem sou na ba vi nam no na chasse ngeza non de vi nam no lem sou na ki chasse ngeza non de lem sou bonye pe boye ba na pété mais maman ba ta vandi na lem sou sou avandi na a kufa na ekala ou bien lem sou sou avandi na chasa ou bien sou avandi na pota vandi na e ne loko a ebite bozo sa sa e bozo finga ye bozo finga ye papa ba to ebine loko te bozo finga ye Mobile va tout na kata ndako mobile no ibine lo côté azo finga maponi pona yo mwasi ozo fingi sa mobile na o libana Est-ce que mobile na bino ati mi bala on batina ka bino okende ko swana Ba guerre na bino metala ba innocent denge bazo ma ba victime na katswana Yelo bo sala pona on bina ki ya makasi mo yete Swe bina ki bembela li bende bo zai bo kine ba kubuna ba bitumba na bino na Et bien, je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça. Si tu as fait ça, mais non, c'est trop. Pourquoi ça te bat mis en tête? Non, je ne sais pas si tu as fait ça. Mais non. Je ne sais pas si tu as courage à le faire parce que ça a passé. Et ça, ça a passé dans ma vidéo. Là, tout beau, ça, là, Surtout, bana, bozo finga, bana, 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 wana. Lobi mwana na okola mona ki bozo finga basala ki soki nini tanga zaki na bo mwana lobi mwana na okola bo finga azaki zengi lobi mwana mais non est-ce que boyebi lobi na bino ndenge ozala bino tu ba to bo finga na internet wana lobi na bino bo ndenge ozala le lobi boyebi mais lobi na tongo ndenge bo lamko boyebi boke bakana nzambe Bozo finga ba ange ya pamba basali lokumo te boke bakana nzambe za la rapena ki omona bo lamu olamu ki pe boyebu Ou tre na choc mon père à vie. Mingi loba bimba baza loba handicapé lelo. Ba otam loba baza loba handicapé ba sengate baza ba handicapé hein. Isaïe kala la mouki na tonga bimbo bou, accident mo yepe bou, a se retrouvé lelo ki ma koloza est sous-souté. Lobo koza est sous-souté, misu za est sous-souté. Ba makamo bo sala est-ce que bibi a conséquence nango. Bino mo zantambe, bino mo sala rabat. Bino boza ba nzambete. Boza ba nzambete ba ndeko nanga. C'est trop. Boza ba nzambete botika ko finga bana. Oya ko finga mwana muninga, oya ko finga mwana muninga, oya ko finga mwana muninga menen. Lobi na bino boyebi ndenge bo kende te. Nga en tout cas bo mona ngo mabete na pesi noka conseil. Botika bana yo finga, o soko ko finga Y, finga X, finga A, B, finga kuna. Bo finga na entre bino na bino moko. So be bo moni mo ente, bo luki plasa bitumba, bo yokani, bo bengi, li nous esta ka yena ba kamera na ye. Ache wana, bo kuta yon so na gardi midi, so pe wapi yon gardi non. Bo betani makofi, bo bundi, esili bino na bino. So bo o tu bo sana la bo sana ni. Me bo to touche bana bato. Bana wana basali bino nini bande kola bana wana basali bino nini ba mama wana basali bino nini ba papa wana basali bino nini ba mibali wana na kata banda kuna bino basali bino nini bozo finga ba mibali na bino ozondi make mama na afinga ma ozondi make papa na afinga ma mwana na omo ozondi ma afinga ma poka nini na sikse kaka internet bowe la ni ba vi YouTube a foutu bino combien? YouTube na foutu bino combien? Et quoi ça boule m'sou kewe, boza ba abonné mo, boza ba 5000 abonnés, ba million d'abonnés. Ton kota na ba YouTube, na boza na ba debouye, boza na mnone lo kote na ba YouTube. YouTube a foutu bino combien? Pourquoi on a succès quand il y a un nombre de vies, 6 000, 400, 500 nombre de vies, ba bazo la nande, ya wana mouye, peut-être même tout ma kasi. Bo finga rabatu. Bo finga naga, bo finga ba papa, bo finga ba mama. Bo finga rabana ou bobo ti binomo, bo finga ba mi bali na bino andao. Sikse internet. Babi sikse pe si la manda, l'état pe si la ra. Un jour, bo vana pe boko ma pe ba mi kolo, ba 50, ba 40, bo ah. Elo ne tinanga la ba vi ou. Elo ne tinanga la ba vi ou. Elo ne tinanga la ba vi ou, l'ilota l'on ne se retrouve. O tu bo sala, ezo tika la. Ezo lekate, o tu bo loko tu bo sala wana bo ebake, eza ko tika la na internet. Un jour bo ko paye yango. Un jour bo ko payaka. Bo ko payaka bande ko nanga. Bo zala kwa baninga misu bazali wana. So mo loko sala te, tia na o conseil na yo, pesa no conseil na yo, sala no bo, sala no wa polim no msusu.
mais bon tika kamba ofinga beaucoup miko la pona lokolukna luka nombre de vies batala ngala za na 500 vies 400 vies 300 vies 200 vies il faut na finga mais non ba msubi ba finga rapete ba msubi ba finga rapete mais on sa ni pou ba finga ndenge na e ya bine komika il faut le kaka ofinga mutu il faut kaka ofinga pour ki ogane ba vie abino mona beaucoup ba star beaucoup ba star te bozana le côté binonyo surtout. Bozana est l'autre côté, bozana est l'autre côté, ma parent n'a pas parent n'a le bon apôtre. Bozana est l'autre côté. Bozana est l'autre côté. Bozana est l'autre côté. Bozana est l'autre côté. Bozana est maman non, tata non. Ce ba maman, ba papa n'a mais bino l'autre côté. Bozana est bana côté. Bozana est bana côté. Bozana est l'autre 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 côté. Bozana mais non. Bon arrêtez, c'est trop. C'est trop, c'est trop. Pardon, papa, de la naïe, concernant la piscine, nous, boutique et l'eau beau salaire. Boutique et l'eau beau salaire. Parce que, et comme même l'on a dit, l'amour m'a bé. Merci à trop. La bande du oiseau amateur, vous regardez le baïka, ayoka. Au moins, au moins, qui a fini, a fini, mais, vous avez un conseil, on a piscine, nous, boulan.